Il y a Gabi, année où tu es au côté 2022 à Zobala. Gabriel, nous avons battu ici, il y a bien 2022 à Zobala. En bas, on a 2022. Ce qui est Natal, c'est Rabande, comme je vois le côté. Nous avons battu ici, il y a 10 personnes. Où il fallait bazala sacrifier na batu oyo babimisaka ba carte ya ba kombo na bango il fallait bazwa traitement l'hôpital moins en alimenté na batu ngai na mona ki ba kombo na liste wana na ba liste wana oyo ba kocha ki ba kombo ya ba carte ye na mona ki papa chabaté négatif ba comédie la chaque année isaka 2021 hein. Chaque année, na zobala, mobali opé oyo ya vina ya lukaka oyo singa singa panzambe, azuye déjà 2022 obala. Nani bijou la reine, abali mobali ya bato, mobali oyo arna vivre na moto ya yebaki pa yebaki, bako ale, bako mina bape mwasi na mobali wa auto obala. Quand tu es sur la matinée, tu as une artère qui est confiée à ceux qui sont kikedi. Mais à Daye, Sangoupe, tu as une panzani, mais au moins, tu as un bolingo et si tu as un thème, tu as un comédien. Bolingo est un sous-souté. Koufi, ozo mona ba comédie ba mona nité. Ba comédie ba mona ni belé na ba prise belé belé ba bimi na na liwa ya papa chaba pour nanini. Cop, ba ebi ke place ndi ba ko li na ngwa. Et ça, ba comédie mususu bazo kufa, ba mususu bazo kufa. Ba mo ba misombe la ba liwa na bango. Nzo biso makamba solo. Et aloko la fio a uto wa fio a artère ya kikedi. Ngai tangu na vandi comment on a liwana ye Natalia yene nini comment on a liwana kufika bo jeune fille boy eza etamboli na ye moko na makamle abande ko sala yango ne mwendo memele liwa Bienvenue chez nous mesdames et messieurs chers amis téléspectateurs vous nous consommez à travers le monde sur Équilibre Télévision, Jérémy Luemba, les renards du désert est devant vous. Un grand merci à tous nos abonnés, mais également à tous nos partenaires. Décris et Condé, un bon tonton à Paris. Lévé Gérard Saddam à Manchester. Lévé Joël Moulongé qui est à Birmingham. Pourquoi pas les vieux Bobo Batombo. Et Maman Lami Bekantoy à niveau à Londres. Les célèbres Dien Zundu à Washington. On est de cœur avec vous. On est là avec moi, Namouindo. On va essayer de parler sur l'actualité, mais également sur la mort, il y a l'artiste et comédien Chaba Moscovitch. Donc on est là, on va essayer de connaître toutes les révélations. Nzamazolo bani papa maramazolo ganamila ba comédien. Moi namu ndusu le bienvenu. Bonjour. Bonjour papa Jérémy. Motepe na batunyoso oyo bazui l'occasion ya kolanda biso émission oyo bolanda ofu mana bokebi nyoso bolanda ngwe bandel petit suka. Pote yo mutozo ta l'émission oyo ceux qui aussi sikota l'émission lokolo za yo moko to bos amis balé partagez pas bandeko batalité. Na linga ka ceux qui tongito banda émission na ye manzimbo oyo inspirarayo inspira kangai oyo et pesa kangai bwanya pe boyebi mabe na boyi ko sala yangone na jali ko sala bolamu na lingi ko sala ngamoko na kokite. Merci vraiment na batu nyonso au bozui li bakwa kolanda biso bolande émission e banel petit suka tika ite yo mutozo tala émission ozana ba problème ozana makambo ezo kutungisa osongolo yebake na tali sa mu pesi na solution mu pesi na kimi za camarade wana te ozana e eza mobali yo ozana ete mu pesi na kimi mu pesi na solution oyo zo luka na ba problème na yo eza kolo Yesu nzambe oyo azana lola oyo akilanga ina yo apesa pema apesi yo makasi yo zawana tika ite nzambe apambola yo landa émission oyo banel petit souka. Voilà, merci Ndeko. Je crois que Tokutani Lissousou, ça fait très longtemps. Toto l'exabé épidémie. Tout ça qui frappé, n'a pas forte fièvre. Mais quand la batte les bisous, Mingi Bakoufi, Balekai Bissot,
de l'autre côté de l'équipe, on peut de l'autre côté, mais qu'on la salibis au grâce. Nous sommes vivants, te remercier Seigneur Jésus-Christ. Alors mon amour, c'est vrai, tous allez plus frappé par cette triste nouvelle, disparition, la mort de l'artiste Chaba Moscovitch. Mais na tout ni président JP Massamba ya Fondation Tukanisa Ebisingai, ça fait 14e mort et ba comédien d'une manière générale durant l'année 2021. Donc année sombre, année à moulili et ba comédien ça 2021. D'abord, on a dit d'abord un message. On a dit que le message que vieux Chaba a koufi, que le vieux Chaba a quitté, ou a zobé les aïens de Moussi. Ou a bé li bon mezali kokodioko. Yo salako d'abord. Le salaki n'a y passé, n'a y a eu douleur ma kasi. Yango moni na loubaka, ce qui besoin si be mission, ou yo leka leka, na loubaki, ma kamoussousou, ce qui n'a tal, ni na tali sarabande, ko bazo ango lokota. N'a na louban zambe a tali si n'a y 10 personnes. Où il fallait bazala sacrifier na batu oyo babimisaka ba carte ya ba kombo na bango il fallait bazwa traitement l'hôpital moins en alimenté o lobela nga likambo yo na lobaka ezana na 10 personnes o bazu ba carte ya HJ c'est ça na lobaki faut tota bango na losambo bango moko yompe mutu oyo yebike ozana kata liste wana tango landi message oyo pona nini te yumoko okoki kolukelungu na nzambe na tali saka deja mais baza au moins plus de 100 artistes o bazora ba carte wana kasinga na kati ya 100 wana faut 10 baza la sacrifier kana ne ya 2021 oyo papa mbule cecili ni yango nga na lobby te faut kaka 10 faut baza la kana ne ya 2021 oyo ane cecili na lobby hein. Au moins une journée, on a souhaité te battre Bakufa. On a souhaité péter ma bé. Ton abattu on zamba tel senga Bakufa kaka pona banzambi. Hotel senga makamo, hotel senga na moni sala. Parce que il nous reste encore au moins 9 jours. Yango na lobité, na lobi kaka na année 2021 oyo. Faut 10 personnes. Oyo nga na mona ki ba kombo na bango. Pe natala ki président Massamba lobi 14 personnes au Bakufi. 14 personnes wana. Ba o misu ba o ya ba atie ba ona 14 personnes wana ba ndeyo ya ba kombo oyo ezala kuna na ba fuba zo traitement alimenté te monika to zesu na matanga wa nani artère mobo ya kufi ya soki ya kikedi mais adaye sangupe to ba sangu panzani mais o mona ke tant to lo ba bolingo esila na mitema ya ba comédien bolingo ezali susuté pour artère mobo to kufa e bemeza na morke mais to moni ba to ba lobeli yango te lokola ye bana te ba négliger. Lokola ayebani na ye na ndenge ya actualité ya kisasa mais na ndenge ya ba visibilité o ezake ya ndenge ya libanda bayebani bongote mais artiste mukene munene azala raté artiste ne soza artiste po artiste ona kufi o azana morke wana ye bibembe pe ya bandeko mususu ya bato ebele bele o bazala ba grand na o pe bazala pe ba grand te akenda. Mais au monique hier à Koufi aux hommes on a pas commédé ma monanité ba commédé ma monani belé na ba prisé belé belé ba bimi na liwa ya papa Chaba pour nanini cop ba yebi que place ndi ba ko li la ngona donc mbongui mbongui e ko mbo ba yebi oh ba yebi que papa Chaba bandit être le loté papa Chaba za muto akala sala na RTNC sala na RTNC donc l'état okota makambo l'état okota makambo wana. Mama Denise akota makambwana, mama Olive Batika la kakara simate akota makambwana. Po ba papa Chaba baza batoyo totala bango na ba théâtre avant biso nanu to kota monde wana. Avant biso to na monde la tonde kotala bango. Kala. Ba mère na biso ba betra masolo ya ba théâtre na bango batala kala. Mais il paraît yem ta regita bacteur nyon surtout ya groupe Salongo. Donc za doyen. Oui. Aibi kopo bien malheureusement mais est-ce que na ba liste yo mona ki bato ba deuxième monde bato ba kokufa vesha ba pe komone figura ki be za ligaka mutu mora ke kaka na nga distraction ye yeah. Omoni to kene na no pose no répondre na yo omoni papa pacha bazale ki mutu mora baza aza icon asala te être kala en plus na te être asala kala na pesa pe makambu mais ba finaye. Ah, on a un théâtre beau, il est Vesha Baba Finaye. Finaye. On a un gindoki. Vesha Baba, Lelo, na Oya Sali. Na idéologie ou à côté ici, Bana. Il y a l'axe de Belinzela. Et à ça, Moutumoro Lelo, il est à quoi il koufa boete, naba, à koufi position exacte. Il y a un koufi toke, matanga, na lupanga famille. Na bana na mwasi na bandeko bafanda risika moko kota la carrière au via salibane ya sala
Ba fi bazanga ta ba place ko fanda vraiment. Donc ba fin ba étouffer. Ba étouffer vieux na ninga ki molili na ninga pia ba copie ya ba masa na bango ya ba entourage ya ba génération na ba onde bazalaki. Pour ba yebi ke ye azalai doyen azalai pe mutu mama yeli. Très intelligent. Eh, si ko ye vie de prière et pa na ezalaki mu mukie. Moi distraction. Eh, mais abanda ko linga batu mingi. Pour aller un peu au temps à trop. Eh, abanda ko linga batu mingi. Yango monike ba finai. Yango monike vesha ba Papa Chaba, na pesi na souhaité mes condoléances na famille balobi libanga ezui chakunde ke kosekate toana matwana matanga toana matanga ya papa akufi Papa Chaba barti artiste mususu pe bakufi bimina bongo ezana morgue mususu bazo bela pe mususu pe bazo bela ba o bazo bela na souhaité bango bon guérison bobi kana kombo na Yesu Masia mais ezza vraiment pas si na bato ngai na mona ki ba kombo na liste wana na ba liste wana oyo ba kocha ki ba kombo ya ba carte ye na mona ki Papa Chabate mwe Papa Chaba ya kufi eza moni liwa malade zoka mutu ya eza ezoka mutu nyoso batu be eza ka te ba artiste comme elle ni ba okufa mais obi ki veche ba kufi pare o ba sala ka deja des opérations ba sala est troisième opération azali na constipation sala ka toilette te libume so ka ye ba pasi ba bilo ron to zoka ka mabumu libumu ba comédien eza ba poison retardé eza ki ndoki ba flèche to eza nini parce que ba comédien bazaka mingi o ka libumu we bi to tsaka ki ndoki pe libosote to tsaka pete ka ba révélation o nzambe a otal sarabiso ba retour ba kisi retour to tala pe ba retour na ba tamboli na biso moko o moni mutu mususu ko za la maladie ndeti ngata na mona liwa Papa Chaba o moni makambo na lobby o na otalisa ezaka nga ngandika afuna lo ba makambo o moni ntongo na mona liwa Papa Chaba na mona docteur ayebisa kiye apesa ke ba condition moko boye ya maladie o ebanda ko déranger par rapport à vivre na régime à vivre dans un régime ya makambo ye azalaki na malade azalaki nango mais ye a respecté ki ba régime wana te wana ndenge yo zo mundi na zo ndenge esprit zo tali sangai ya respecté ba régime wana pété ba peki saki pe atika ko mela mo l'école ye ba régime o docteur ye bisaki ye asala te ya bandai ko sala donc moi négligence wana makambo na loba ata botamusi micro na ba famille na bango na bandeko ponga pe na za ndeko na ye na za mwana na ye ata botamusi micro ba oyo kaka ba biso sukse makambo na lobby ah mona munda lobe makambo solo yango ziyeza kutu makambo kindokite eza kutu te azalaki kidibo na malo sambo po ye alingane batu mingi mais vie de prière nzamba lingake mais vie de prière azalaka na ngote ozo mona eza negligence kaka ya maladie il faut la jouer lango soin munga ngabisa ke soto comme na moment o faut sala boye o faut olia ka boye faut makambo munga ngabisa ke respecter ye a respecter ke ngote le quoi bana mona ka zanzo to makasi a otambola azan e bien moi ko yo ka douleur ameliki se ki a mona ka normal ya ngone memie na liwa voilà merci beaucoup mona mwindu alors vous nous regardez de partout à travers le monde. Abonnez-vous massivement sur Équilibre Télévision pour nous soutenir. Le célèbre Dien Nzundu na Washington, très fort. Et merci à mon vieux Gérard Saddam, tout fait, tout flamme. Donc on est là. Merci à maman Claudine Elouye depuis Kinshasa. Maman Fifi Longo na Londres. Maman Sarah Lina Wembi na États-Unis. Et vraiment, en tout cas, de partout vous nous suivez, on est ensemble. Bon, Amouindou, c'est vrai. Le 14e mort, bah, loba. Ozomo nango suspect, ko bang, ils ont continué, bah, combien de basalani? Hier, on a eu un 7e bagarre. Le bien, on a eu un 7e bagarre. Alléli, habillé pas en opération, ils ont opéré parce qu'ils ont liwa. Asengi na pardon, bah, tu vas l'imbissaye. Hier, et l'or m'a bien oué, il a été opéré, il n'est pas opéré. Hier, à sala de repentance, à comment que tambour en robang en Zambé. Ozomona bi azomo bali atika ki lesibienne ezaka ko banga makambo ya sala na makambo tamso aloba amo mona tamso tikaje lande partout na batu misusu mais azala na ekimi nzamba ko sungae poisoni na likam na mutu te o nyoso azala na ngoi bandai ko diranger na mabe bandai ko sala loba deja ba so bi mana bango asinga bango limbis deja aloba deja a banga nini ba pere ozomona eza ba comédien mususu bazo kufa batu mususu bazo kufa ba mo ba misombe la baliwa na bango nazo biso makamba solo ya lokola fio au tu wa kufio ya artère ya kikedi ngai tangu na vandi
comment on a liwana yé Natalia yéné nini comment on a liwana kufika bo jeune fille boy eza etamboli na emoko na makamle abande ko sala yango ne mwenu memeli liwa mais ça jeune fille moko boy azapi na AGB l'été osomona bitam etamboli ya yo mokonde ya biso mokonde o to ki otumbula mama bulu biso moko osomona fto tambula na kobanga nzambe ezala ngote obanga ote nzambe ndalo bakite ba comédien oh nzambe ye moko ya bijou to botama na jour to kokufa ayebi ke ngai Arnold na botama jour entel na kokufa jour entel c'est que so na kufi jour nzambe bongsa na pana ngate se ngamone na milukeli liwa tomoni group salongu ye pa ya na dans résidence ya famille ya papa Chaba ba président Lombé ya tomoni ba Karine Pala ba to ba RTN se bazape wana ba président Masasi Kabamba ozomona mo ba doyen ba ye wana ba ko compatir na famille ba ko tala bana ko tala mosi geste na mon nom eza malamu ya mabete balubika stoli na bato bazolelati bango ba leli na bato to leli na bato bazolela eza mabete eza la mawa o bazui lo kwande ko la bango akufeza la pe mawa oyo ba kotika la pe na souci ya bandeko bazana pona libota ozomona po papa tiki pe bana atiki pe bandeko oyo bango ba neko dépendre na poche ya papa c'est que tangu toye ko tala papa ezala te famille mona biso bandeko papa to ba camarade ya papa bana bilonga mawa na ilongi mena kati bana mawa te po batu misusu ba komo yana matanga pona bintere oh aibi ke ngai na notambula na veshaba ngaza ya ki biura veshaba lokwa ya kufi bwe ah ndeza bungandi na biwande mutu a train po ba otike le pechage na po aibi ke ya aibi ba secret nyonso mais a osala ngaza ne longa ma mais kati ne za ma wati a osi pela mbungu yi pela mbungu yi mais comment ni na ngoso muta kufi bo sali feti e ngoma ba tapage mais na moni ba na na moni ba jeune artiste na ba ete ba to ba fashion ba to ba mitu kana ba lekite bon bah c'est d'abord ça bah tu vas repérer ça bah programme là bah ça bah t'as pas bah tu vas fashion bah rien de rien la minute au couteau moi là tu me sous tant bah ok comme day bah ok car sango papa chaba kufi bah bio gloire à dieu a comme maman y a comme a à l'élite t'as une semaine maman bandi eh neza boys mon collègue bah tu as programme et quoi na quoi et quoi yine bon ma bah mon na roulette là bah mon makazi mais comment bien bosse sur la tête bah tu vas kufa obi bah ça les pays analyse mon roi babi Vesha baki na décembre à la veille à Noël car anenge chiko pulu pa kufara. Pulu lupe sa leka boui. Kaka na décembre kasite koko bo yango monique totambula na obanga nzambe. Pululu na personam koto azali ndeza moli moni pe mana kimia ya kufa na likambu na ye na makambu na ye o ya kufa kipo pulu liwa na ye ezate mkolone kokakite nzamba tine na sina moyi akata vina ye pona presser ya parapo ya makambo ya lukakaza aluka koma impact impact yangwe mema pulu na liwa mais concurrence ndezo bumisa ba comédien minge po ya peki kar nga pena peka ya ke na ki dubai nga pena ki dubai ya ke na ki poto une fois nga pena kendi nde pesi batu mususu maboma kasi ne yango na moni bana basi bakomi basi na bakomo sala bolingo mibali na mibali bakomo sala bolingo onika oyo na moni na ka ngape funa za na ka ondenga zio yibi ndenge ya zio yibite uzo muna ngai mko mususu na ke mission na ville bon toke mission to sala bano komo bo batu to zena bango na bazaki bango na so baina baka ngasko na ye makolo kwa na yema kolo na yoku tapema sama bwana ayaki na sima emission ayaki passa pe emission ayaki reta yepe lokwa ayaki makolo sko lokola be emission de la place bo kutane bele ba oba yena ka oba yena bo tonto sisi to komo kitalo ka masana ayaya bito kitavante ko to luka place mo bo to bomba ma po ba masa wana ndi ba kitana ka bo ba leka leka biso bo esopa biso complexe o ngai vumande za boye ba masonga na bango simba te ni ba ina ba kabo ti ngana mona bango ba ba so ba le kinga na mutu kanga makolo e so panga fort ba tuo ba na makanisa o simba kisi bango wana pe ngana bit ya ya to kita to bandiko kita amoni mutu kezo ya na botu na butu mutu ke kita na parki na botu akino batama na ba flair zo banga ka ba monika tamba makolo zo banga ke ba monika tamba na makolo po alobaka tro ya la ksa za danger sko bato wana baluka nzela kisi bango wana barasa bongo pe aza ki pe artiste comédien pe aza artiste aza président o ya yebani na Congo mais c'est très malheureux mutuka c'est rien za matériel
Oui, na moto no kiti, au sein de l'émission, aussi, on dit ok. L'essentiel de en vie, être en vie, c'est la, c'est le meilleur prix, c'est le meilleur cadeau. Aux envies, tu es en bonne santé, aux autres vivre. La voiture, c'est rien du tout. Aux autres, tu es en bonne santé. Il y a un monde qui Jérémy, les Ibènes, Koti, PD, Koti, au monde artiste, au monde mobile, au monde camarade, il y a un monde qui est une fois. Mais, à Milingi, si. Pour Ani, il y a un monde qui est camarade, il y a un jour où on a appelé, on a bien, on a un taxi, on a un Atali pe mobali ka oya camarade yona yo linga atali ah mais tant camarade nanga balinga na ki namuna e bango ba no vivre na garso fi camarade nanga namuna ki vie za la ki normal baliaka poulet mayo ba melaka mayo baliaka kabila bango $100 mais camarade camarade na yo lokola ta mususu bosolo la bien te ka mobali ya camarade na lingi yo ondimi makambo wana yesala man lelo na monde théâtre. Mais au fond les parenthèses moro important ba bisinga makambo ba ki bombanda ezo reni fort qui bombarde mi balle mi balle ba pédé o azo ki mbala muninga azu mo sa muninga ba audio zo bima en même temps côté basi yo monte côté basi nani bijou la reine abali mobali ya bato mobali oyo azana vivre na moto ya yeba ki e pa yeba ki ba ko ale ba komi na ba pe mo sa mobali mobali o to bala mobala ma camarade na te meto ki bo audio i paraza ki mobali ya mosanto pe po ani tanga ba to ba bala na kande bima azala ki yanga ex nanga bolingo ezate na bato théâtre bolingo ezate basila bolingo pa Jérémy au monde nongo za boy moi si oyo ya yo o bo bandaki ko vivre na ye ki ke so bo kabwana ata bo botate ngaso na ye baki ata na mboka moko boto wapi toza ki sa sate na otika la lingete za principe na otika la ko lingete po ata yo ozana moi si mususu oyo bali. Mais le col à moi, soit la bozalara, au carbone, en anasa bureau na yo, pena ye bio to lira noto milara no mai. Mais c'est que ce qui n'a sali en bongo, pas moi sinon oyo balotin en napona salango. Est-ce que mi bali a batu, bazo balabasi, moussouka, ba copine à théâtre? Tolo baza faute mi bali tonne. Et sa faute à basi. Comment ça? Kasi mobali soro yo linga yo mwasi mobali nda banda ko linga mwasi ti mbali ba sakana bango mbali ba so sakana bango mobali ebike yo na ebo so ba master ba master lo kwa ngana ye kope simba kite na ye pa oyo uzomuna yo siko mwasi tango yebike master mobali o ano beta na mwasi na masa na nga mobwe na yo kaka na yo kaka na ba no beta na masa na nga mo omali mabala mso ye salama mobali abali mwasi po asuki sa moi, je vais vivre avec mon thème. L'action n'a pas de camarade. Je vais me battre. Je vais défi. Moi, si on a paix, je vais me battre avec mon gazon. Je vais me battre avec mon gazon. Mais est-ce que ma fille est immature? Je vais me battre avec mon gazon. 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 Nombre de comédies babali na 2021 si 100% mabalo babali wana na mona kali bala moko ndeza bien na zo bisoma kamba solo ba comédie tout babali na 2021 kali bala moko nde ya bien oyo mobala bali moi si sans profit mobali pe babala ni vraiment sans problème na mabala tout ça na 2021 kali bala moko yonane ya papa na biso oyo. Ah, VV Serge, pasteur patron. Ouais, kaka yé. Ma balle n'y a pas de tigali à profiter. Ma balle n'y a pas de minté panzan. Mesdames et messieurs, ce sont des révélations. Bon, toujours l'oba parce que ça fait mal. Sur le côté de la profondeur, la réalité, sur les cas. C'est une émission. Ma comédie, tout ma balle en 2021. Ma camboué, les clabons en minute, on a beau quitter. Et écoute, la bonne mouron, mais quand la minité, mité, ma bonne paix, souka. Bon et ribima. Tu ne dois pas l'émission. Mais tu vas souffrir. Tu vas souffrir. Alors t'as la scolo quoi dans le bagage ton la gang et tout. Ah mais la car. Oh rappelle le balamusso et comment. Mobile na voyage qui banda voyage qui. Aya raté. Aba yonga na Hollande. Ti histoire ici le carbone. Yonga na voyage na noé. Ti histoire ici le carbone. Zelo oyokati. Faux ma balle. Zelo oyokati. Oyokaka et bandelia 2022. Ma balle on est sur la même en 2021. Oyokaba ben konang. Voilà, donc Doucouré Morta, le géant de Berne, ça fait très mal. Donc, ils ont une révélation vraie. Parce que, oh, tout le monde en a Kinawa,
ça semble être un peu compliqué, c'est bizarre. Ma balle a la tembété, ma balle a la course, la polémique, la gazon, la défi. Ma jeune fille, bon sosola, et puis qui bombanda. Oh, mon santo, mon colo, mon bali. Oh, bijou la reine, mon balle en passant quoi? Mon santo, moi, ça mouindou. Bijou la reine, moi, ça pembe. Donc, deux sens opposés, au tigre à mouindou, gena ouais pembe. Lokola alobia ko balanga lokola ngala kamad na ngawana to solo na biso pete apende ko ngate sani mafu mafu nde oyo ezobomisa batu na sena moyi oyo kozala mafu ah ba ki na ngawapi voilà merci beaucoup mais ba bisinga pe ke ba veve mingi ba utika la posa bactéries belé ba kufigène hein ba ba o ba kufara le boso wa ba pululu ba kenda ba gène o muso ya na dimanja moko ba kufara boyi na bosani kombo na za rapé gène ba dali di kambala ba kufi ba gène batiki ba batiki basi mais paré basi batiki ba komene musu ba mo récupérer bango uzuma ba jere ba potopoto bon bon to pesa basi ona ba réseau parce que za na ba zana bilengé to ndini to pesa ba réseau ndenge nini eza mabété bomoni ton camarade ya mobali na ko akufa camarade ya mobali kam lezebwe ngai kamata nanga kufi na ko linga mwasi nae eza mabe eza kibondoki kasi barando omoni biso bato yo tozana mokili tango zaki na rando na mtu moro boye masango za ene rando akufi kasi barando ane continue to landa yo mtu na ene rando kufi me rando ana funa continue nango tina bana na yo omona kenga na masa na ome lokwa zani barando yo yo zate na bomoi par exemple na komisko pona linga mwasi na ome na komo gete mwana nao ba conflit ba rancune ba guerre d'esprit wana soki muta kufi mwa sine botikele ko regi na bana na baba mo linga yango moni esala ba osala bongo yango moni ke moni bato ba lingi ba fi oyo mibali na bango ba kufa ka ba nosala théâtre bato wana ba na ba rancune na mibali na bango mais mutu deja kufa tika mwa sa vivre mwa sa vivre mwa sa za na epe gene ndeza bo mwa 2 ans 3 ans akuta na mobali na ye mususu asbali asali vi na ye c'est oyo ka somote yo moko tango o lingi mwa se ubika o mwa sa masa na ngai pe masa ngo azala voyage te a dayam akufa oyo yo na ye tsubo zakina problème yeza su na likamuna yo te sans pitié le monde est méchant le monde est méchant. Voilà donc tout ça de cœur nabino bandeko bota la biso à travers le monde. Mais moi na mundo moni ané yango na suka. Na ngé bena vrai bilan ba comme des négatifs. Pour ba mort pelé qui trop. Négatif y a ba tout ba kundi chaque année. Eh. Négatif ba comme des la chaque année. Et ça ka 2021 hein. Chaque année. Na beti maboko na sopi ba fleur et pa ya mama Kalunga au Monique na 2021 au sale école na Kisenzu ateza na ngu ya bien teme bana ba kuzala wana oyo ba kutangisa bango ba po école po monazo mayele et senga te foza la lix ateza na ngu ya bien te mais a sale école uzangi ndoki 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 na sale nini. Voilà, tu peux si maman Kalunga, ma félicitation. Quand tu as appelé ma fleur, tu as dit, mais à part action à l'école, action issue, c'est personne 2021 ou un artiste. Exactement. Tout le monde est action. Tout le monde a raté, tout le monde a raté, tout le monde a raté, tout le monde a danger à l'accès Lamba. Ça y a bien, tu as dit, tu as dit, tu as dit, tu as dit, mais au yo to lo basiko yo tam susu une grande partie ba comédien to ba président moi ba comédien nini ba sali o eza bilan pour na ba comédien tam susu nyoso o ye ko produit ba on a 2022 exactement nyoso ezala ka négatif pour ba comédien mais c'est très dangereux alors to za entre biso artère nini o a sepelicio quand même na mbula o to pe actrice
Monique non pena à master oyo ndeko yo a joué bien et puis a fait des combo na milier na ndenga malamu c'est un bagarre aseni a bongo mutema a bongo la mutema a sala repentance et c'est pili sangai nyoso mabe a bandai ko sala tika ngam kulo c'est un bagarre a pesa témoignage a bongo mutema fimora zala ki wana lobi makamba lo beza solo nga pa linga kinga nga pa linga kinga na tournage mo basenga nga li pape comment pona zo benga nga na lanene na ndako tanga bongo li mutemo se mutima na sepeli malgré belé batika na mondo na batika na na ba sosolité mais 2021 to tikala tsuna mikolo ya kotanga oyo akosala repentance to bongo se tamboli na yete ko bongo se repentance ezate ka ndeza boye okene olala na église talana nu vina yo ndengo mitambu sango oyo mona ezala mabio sala ka pona nini oyo mona ka eza mabe yango ka yo sala ka oyo baninga ba sepela o sepela sa baninga tre makambo yo sala yo mona ka ezala ka bien yo ninga oza ka likola baninga ba yo kaka ka yo so baninga ba lobi likambo yo ninga sala eza mabe ko sala boete yo mona ka netu za danger o mona ka pe soko za nona ba tute yo vivre no ka bien par rapport ya relation mi bale misato yo za nango yo mona kaka mafu o atato soani nae o atapesa ngambo tete nga na vivre kaka ah donc on a moins 9 jours et tirer les pour année si là n'a n'est pas faux pas moussou pas go glisser pas d'aille pourquoi pas tant moussou quand est au salé mission boutier tant moussou petit et si là ce qui yo m'tam suffit non ma bé ok quoi liwa rose en tout ma casse boue liwa roya ils ont la seconde yo quand ils ont 4 ou 4 ou 4 la seconde ok et accidentellement et qu'on salle ma seconde muta ku far loko la neto monaka loko ba jeboye onimi pete akufi akufi ko oh bon mon kilo eza biso nga yanga na yo mon kilo eza nzambete mon kilo eza nga na yo te donc ça ne sert à rien quand la muninga au sal orgueil tout est vanité papa Jérémy omoni ba minele makambo belebele ba sala ba sala ba fisé à ça le moment ba koti vraiment koti na a toboni ma pata koti omoni ba luka ba découvrir na likola ma pata kuna miloni e koza la po biso tant to bande kokola avant ndesa boto kota na makamu susu ndesa boto to kota na bonzambe papa Jérémy to bana ka sanzamba za la likolo to no ka sa bato ba voyage koti na l'avion ba mona ka nzambe njoka nde nzambe ne na mona mona na nzambe za grande na mona yo na yo mona nga nzamba za esprit nzamba za esprit uzomuna umoni oyo ngai na olinga na misala te na osala pe yote tango na sala yo mabe kasi na sala nzambe mabe ti ndeto lobaka soki oloni nguba okolona pe nguba nyoso to sala na sala moye futa makana siawa solo ninguba buka ka nguba nous continuons mwana mwindu mais quand même obeto sambela pona kokodioko j'apprends ki basundula ngona na scène pe pazaka kuna liboma ngo échangea échangea te to yebite Aliaka to ebite famille to ebite me koko dio koza mise à part mutu epeta ti lozaka na Saint Pepe rolo bani na lobaki kaka na lobaki deja pona kaya papa koko dio ko omoni ba ve nani ba bimaki ba zuye ba otambusa e ba ba ve chaka kongo ba ba mona ki ke ndeza bo moli sungimo bo ya bien ko ya po ba se retrouver mais ce qu'on a actualité ngo ya makamango li sungiango o ba ba ndeko penser izala ki ba moni ngo ti ngo ba ki obwa ka ekuna Apema. Siko ata ba bwa ke kuna ba lande liye pona ba traitement. Soka abimi libo mane ezonga kaka. Oh. Papa le pognani kokodioko eza makambu ya ba hopitalite, eza makambu ya prière. Eza makambu molimo. Omoni papa yaza papa na biso na lobaki ba memelanga ye. Ba memelanga ye. Po ba dresse tout on azo luka na banaye ko luka na moma wana poto mona papa kokodioko. Tozo qui était vena ne mutazala ki naye ve chaka zala ki naye a tambolani a mona kaka soki ngai na lobite to sala bwe pona bwe ba olia te yani ngai na ba ki na materiel ba zono mbongo après ba sala makamu sisi masiko nde ba ki otike wana yana ngo problème te famille na eto bonde la na biso to bonde la makasi pona ye po na mona kaka après ko bima na ekuna liboma mususu des esprits ah kokodioko bima na ye liboma mususu ndoyo muni yango anafolu sambo mesdames et messieurs nous sommes arrivés pratiquement à la fin
le numéro ya Gabi année oyo to côté 2022 azobala Gabriel nzamba talisinga ya bina ebisa na 2022 yo azobala abala na 2022 Gabriel obafinga Gachel bafinga ka ndumba singa azobala mobali ope oyo ya vina ya lukaka oya singa singa pa nzambe azuye déjà 2022 obala mais bato ba ba mona ka enetika mutu mo perdu tout ça donc nzamba mawa awsa lesiko nzamba zo salela e azala ne kimia po nde zaboti bato ba bala ka bala ka yenda tala ka wana yelo belake lokote ya Gabi yelo belake lokote Gabriel azala ka na foi déjà na kundima. Malgré qu'il y ait un azan à fond à Kondima, Nasuko Nzamba Telisina 2022 au Azobala. 2021, y a Gabi Obala. Mais y a Gabi Koli déjà. Azobala. Azobala. Yo monana nouté, yo mona o, nalobia, yo monana nouté, nezabu moi si babale na bana 10. Babala basi na bana 10. Ba maman basi 50, ba 60, ba Azobala. Azanan, Azanan, Yazobala, Nasakoli Pona Gabi, 2022 au Ozobala. Et Indi, voilà, le message est passé. Je crois que Bato Bauta Nabiso, Baza, tout à fait d'accord Nabiso, beau s'abonner, belé sur Équilibre Télévision. On est là, le travail continue. Nous sommes toujours au cœur des événements. Salutations spéciales à celui qu'on appelle. C'est qui encore l'homme selon le cœur de Dieu, Rodrigue Malongo aux États-Unis. L'homme selon le cœur de Dieu, Rodrigue Malongo, mon vieux. Total respect, on est de cœur avec vous. Maman Espérance Asutu, Napesion Beauté, Joël Molongue qui na Birmingham. Levé Gérard Saddam, na Manchester. Tout feu, tout flamme, Gérard Saddam. Soyez bénis, on est ensemble. Les numéros de mon invité est affiché au bas de vos écrans. Pour toute communication, message, appel, discussion, au lieu de tout, la question, pas moi, dans le numéro, les affichés au bas de vos écrans. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Partagez l'émission, mais n'oubliez pas, la concession évangéliste Gigi Kabuya, Bobengangai, a tiré 3 500 $ primoko, faible, mais au tali place au CPLI, place moro VIP. Bakondi, Batondi, encadrement Zawana, sécurité Zawana. Boko Sepela, 20 sur 20, c'est pas Gigi Kabuya, évangéliste. Moi, na Belgique, Boza Mubimba. Donc, tout Zawana, Mbote Nabino tout. Et deuxième site, c'est Zakuna, à niveau en télé, vers Nécropole 2, et pas Maman, Maman Nabiso, Maman Marie, Oya Bundes, 20 sur 20 à 1 500 €. Et ça, paysage pas bien, Oro Sepela. Donc, n'hésitez pas de nous contacter. Benga biso to pese no numéro ba propriétaire bo développé bo so ba détail nion surtout tous les déterrés a bien cadastré tout va bien on est ensemble pour de vraiment na mundu to chité na numéro téléphone et puis mboti na bato baza cher pour na biso merve à tous et à toutes merve bonne fête bonne année na bino nion so bolandi biso tika été moko na moko mbula oyo ya 2021 tika été o nion so bandai koluka yo zwango esile la bien na kombo na Yesu masi nzamba pesa moko na moko kimia yo mtu ana ba problème tika ete ba problème no etika na ne ya 2021 o kota lango na 2022 nzamba mona yo angeng setoli ya moko na moko numéro na nga ya téléphone eza yaya plus de 243 wana code ya mboka yo mtu zozo numéro na nga ko zwango na mutema mabete na makanisa mabete soko zui numéro na nga na makanisa moko ya mabete na mutema mabe soki lali na carte ya téléphone na yo téléphone no na tongo ko pelate ko kufa numéro nanga ya contact eza plus 243 wana code ya mboka 89 410 66 59 tika ete nzambe apambola bino na ebi ke nzambe soki ya bateli po ko batela kaka tokokutana Mikolo Koya, bonne année, bonne fête, bonne fête, bonne année, bonne année, bonne fête. Voilà, merci à ces mamans, à ces femmes légitimes, à Jean Sima, à Forza Italia, à Doukoure Morta, le conseiller, Papa Philippe Kabouikou. On est ensemble, merci.